Mais ce qui est moi ça libala zo comprendre que mobali na nga zo trahir nga makasi et que ba mabewa ne comme ko zonga na ndaku tala sima zonga moto oyo nzamba sala biso na mibali eza na différence ya makasi ko se comparer na mobali te ba ba se bela mabala bazaka ba négligente mobala uti musala ye yo vandaki moi mobimba na terre yo duplicateur oyo bandaka ko bimisela ngo misisa ta bozalaka ba fiancé tant bandako yana ndako wana duplicateur bandako mona pomba yo duplicateur comme je suis fatigué na sali moi si nyonso salama poza na mobali na ye mobali so salama poza na moi si na ye soki yo négligé yo ngana kangi na ngai akomi ya ngai mabeza wapi basi ya mabala onki akota libala eka mona zala ba problème yo ki ko betela ye bango ba yana bakata age na bango katikati na mbele ya likwangola bango ba bebisa bana bana keto ekoti yo pesi ye problème ya libala na azui yango divorce awo lingi divorce kasi kena da ko bongsa maternité bano yamela bakoko po divorce suka na mozala kaka bana bakoma bibota bota bana bakoma ba shege bana bakoma ba fazer bana batanga na ba condition ya bien te ezana bana moko to papa mama bakabwana ba robeta to lebiso papa so bakabwana meto va vie ya bien lokuta bana yango boy bibali nyonso basala ka mobulu avec cause. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure partout en train de nous suivre. C'est Yassa MTV. Merci vraiment la Baïbalinga Rabiso. Bonjour, bonsoir la Baïbalinga. Émission qui est présentée par la grâce à charge à famille. Grifa Libota, appelez-moi esclave de la presse. Mon le bela maman, Nzambe ya ba solution maboko likolo likamo na motote, ba to deli kambo. Na la tigresse. Merci na Baïbalinga Rabiso, merci na Baïbazu vidéo oyo. Bala liboso ta la biso na etando na yo s'abonner la chaîne oyo. Commenter, aimer, ça l'a tellement bien. Maman baïbalinga rabiso boza toujours wana branché na Yassa MTV pour bozo ka actualité au bolingaka musique, film, théâtre, ba émission politique, ba émission conseil, nyoso boza na besoin na Yassa MTV beaucoup zo yango. Lelo la tigresse ça yé moko do na zanga moko na plateau na Yassa MTV to yekolobela par rapport ya basa mabala. Émission utaki kolega to lobela ki ndenge nini basa mabasi ya makangu bayaka kuboto na ba place ya basa mabala na kati. Mais ba femme mariée ba benga tellement ebele batali singa pe ba erreur na bango yango lo to kolobela yango pona ba ndeko bazana banda ko mabala oyo mitungisa maka pona nini mobali na komi kolinga libanda luka oyeba cause na yo za kanini zwa kiti vanda oyeba nini to kolobela awa ngai na bino na kati ya Yassa MTV botela ngana ba j'aime mo ya bien botela ngana ba j'aime sala ngana ba bien na linga to no lo be makamba boye surtout makamba ba foyer et c'est rapidement botela ngana ba j'aime émission na ngai ki lelo vitesse moko bobanga te benga pena tata mama bana bakoko ba voisin bovana botala ko awa to belaka rien que kilelo makama mabeza raté na kati émission na merci na baïbalinga rabiso. Je profite de dire encore un grand merci à ma patronne Sandro Mbengi Nzambe depuis Paris babi moi ça pour ça la fierté ba maman na kati à Paris ba salutation na yo bisika ozwami le clip technique de Yassa MTV. Je vois mon cordon chic mon couille Jogo photocopie original héritier Watanabe depuis Kinshasa. Je te salue encore un grand merci à derrière la caméra là c'est Rodrigue Miguel babi moto a filmé Mobutu a filmé sur la tigresse. Merci beaucoup vraiment bisika pe ozami na image kitoko ozo balancer les biso bato ba kotala pena ba kosepela. Un grand merci à mon frère YouTube Picasso c'est la sa mère Mr Fiako babi lo ya ba bébé. Merci beaucoup à toi DJ Negro et l'homme de chance partout tonton Jube depuis Diblé Tania Baozo mona mongala ainsi que c'était là seulement na mukajideke. Vous êtes tellement nombreux ceux qui n'attendent pas comboté boyo kapela monter ma passe. Je profite de dire un grand merci à JKL bisiko ozami vraiment na kata Luanda. Babu, l'homme qui fait le temps, hein, l'homme qui corrige le monde. Merci beaucoup à toi, JKL. Merci. Et puis, un grand merci à artiste HR depuis Brésil. Vraiment, merci pour Nayo. Tout ça, mon salon est là qui bino. Et là, maman, vous allez vous bâtir tout, mais quand même, vous solo là. Tout ça, moi, si à Libala, na moi, si balingi babala. Deux femmes. Moi, si balingi babala, na moi, si babali, ba se comportera ndenge mon côté. Moi si ya libala tango ozo kende kotambola ozolia ozomela vandaka na mutu na oyeba ke naza mwasi ya libala babalinga donc mwasi o babalaka azaka pe na ba comportement na ye azalaka nango ba négligence ya basi mabala ebele eza moko ya ba cause ko esalaka mibali ba trahir libanda. Ce n'est pas que mobali a trahir kaka libanda ne balobaka ke mobali miso emonaka kaka oui eza na mibali pe akoki olinga ne libanda mais na ndako na ye pas ozonga giga. Mais ce qui est moi ça libalo zo comprendre que mobali na nga zo trahir nga makasi et que ba mabewa ne komi ko zonga na ndako tala sima zonga moto. Mutu na malamu esengela ki otu na nga yango na tala sima na zonga moto ndenge nini. Zwabi ki na papier banda kokoma.
yo mwasi ya libala bakamarade bino ezala banani, yo mwasi ya libala bisika nini okendaka kofréquente, yo mwasi ya libala ntango ozwaka problème oyebisaka banani, ndako mwasi ya libala ntango ozalaka na baproblème na ndako no ya libala comportement na yo ezalaka ndenge nini. Toza na bamama na bayaya na batantine oyo basalama na vi na bango, soki mwana bato ya moke akota libala ete amoni aza na baproblème yo oke kobetela ye, bango bayaya na bakataka age na bango katikati na mbele ya likwangola, bango bato babebisaka bana bato keto ekoti yo oyo opesi ye problème ya libala na azwi yango akaboli yango. Olia tala malamu na mabe asangisa peso conseil, sala ye bongo lakisa ye na moya lelo toza na 21e siècle. Balobi mwasa komonela mobali te, mobali pa komonela mwasi, toza biso nyonso égalité. Balobi parité. Non et non. Na ndako ya libala parité existaka te. Tozalaka na harmonie oyo ekomisaka biso lokola bakamarade, tokoma lokola yaya na leki, mais cela ne dit pas que tant tozokoma lokola bakamarade bayaya na baleki nde tokomi biso nyonso eloko moko. Jamais. Mwasi lata pantalon, kende komata likolo ndako, tonga batole, yaka kolesa mobali no le premier ti le 30 soko osimba micro ke ebela mote. Mobali azolesa mwasi depuis âge oya kozwa etita muso kokufa. Oti ko yoketa simba micro no bela na liesa ke na bokola ka parce que ça devoir. Mais mwasi soko alesi mobali ka pendant 1 mois, monde entier faut bayeba ke mwasi alesi, mwasi libala ndenge. Pour dire que tozana ba biloko oyo nzamba sala biso na mibali za na différence ya makasi ko se comparer na mobali te. Bana basi belea mabala bazaka ba négligente. Mobala uti musala ye. Yo vandaki moi mobimba na ndako. Mobala ye. Nanda mobali na chambre. Papa journée leki ndenge. Ndenge nini mkote na yo kendaki. Oza bien na za bien. Anatelo mayo sukola olia. Te yo ebi makamala te. Lokola baela biso Facebook Android. Android memela biso ngamo. Soko tela ki téléphone na Android wana zo fina. Oye ba mobala yaki. Lokola baela biso novelas. Soko kufela ki novelas ozo ba teki mobala sa yaki ba négligence na basa mabala. Moi ça libala ba langage na yo zaka nini pa mobali na yo. Yo moi ça libala maso mbala tika na kele ngola kuna. Yo moi ça libala ozo sa mobali na bae na ngapi makamu na osalaka. Tala ka ngo zotaka na bae. Tango zotaka bozo tindika libanda. Basa mabala ebele bazala ba négligente na mabala na bango jusqu'à ce que a perdre libala na ekota ke libanda avandi akomi ko raisonner soki na ezalaka mayele melelo na lomoni sika na ngati. Donc yo vandi nesika ono vandi kolinga te komela yo bongo na sima ya ko raisonner lokola bako bakena na koloba na bana ndenge nini ke tozalaka na koloba na bana tango tozalaka. Non. Le temps passé ne revient plus. Tango lelo vanda ndako na yo banda kotala comportement na yo bacamarade mobali balinga kozala na bango te kata ba réunion ezanga tina ma ba association musique ezalaka lisusu te yo musique nini ozokenda pe 21e siècle oyo tokendaka musique oyo tosalaka bokata ngai moto pena mobali nanga kopekisaka tosola na ye te po ye tobanda déjà kala. Non, zala na manière oyo koyebisela ye, talisa mutu na ndenge malamu a comprendre. Mais basi ebela mabala négligence na yo moko osala mobali alinga libanda. Basi libanda oyo bayaka kozwa mibali soka sa comprendre que mobali oyo pesa zala za na kimia te ata ngai yo na oloba na vérité mobali moko ayepa na ngaza na mwasi zotia kimia te kama be mwasi no sala kanga siko na kobongola ngo fwa kata na komisa ngo bolamu nena kolempa yo ozwi sikoyo mobali na maboko mobali alinga balengela ye tango siko kozwa mobali na maboko yo na sima kuna komi kolela mobali na ngato banda na pasi mobali na ngato sufaka nani ayebisaki yo te ke soki mutu basufri na ye il faut baluzakisaka ye babi nani ayebisaki yo ke soki mutu bosufri na ye nde obanda konéglige parce que bosufaka na ye. Mais soki bosufra na mutu bokontinue souffrance tina suka soki bosepela na mutu bokontinue bisengo tina suka tika kokebetaka polopolo mobali mabe mobali yango boye. Bibali nyonso basalaka mobulu avec cause. Première cause nzambe asala mobali ngana yo mwasi nzambe asala biso lokola liboso matoi yango litoi ndo ezalaka faible na koyoka mobali nzambe asala ye miso. Première cause nezalaka na miso nde mutu etindaki na nzela mabe ya mibale soki aza mobali aza na mwasi na ndako bacomportement ya basi banégligence ya biso basa mabala nde mutu esalaka ki mobali mpe libanda akende kotrahir autana na ndako na nga nazala na kimia te. Eza bandako mosusu omona mobali ntango aye alinga vanda na ndako asola na mwasi na ye bana babandi wewe yo mama oza na ndenge kokalme bana te papa tika bango te zonga noka kuna kote oti keta match epa ya pichuko keta no match ozotinda ye na nzela mabe. Soki mobali no aye bana bao déranger eza simple
bana papa ye na moi bino bozalaki na tana bino bovanda soit papa tala TV soit bino botala TV mbosa makelete zwa skota ya mobali na yo pe ko encadrer ye ko batela ye ndenge sengeli ko batela ye po libanda kuna balengela ye ndenge oyo ozozanga kolengela ye te po soki yo négliger ye eza na mwasi moko libanda o azoluka pena mobali assure mobali bien mobali ko considérer tanga kozwa ya kotika ye te et puis avec raison po biso nyonso tuna mokili toza bo mutu yaka kotika pe mutu na mokili awa azate mwasi nyonso asalama po aza na mobali na ye mobali nyonso asalama po aza na mwasi na ye soki yo négliger ya yo nga na kangi na ngai akomi ya ngai mabeza wapi basi ya mabala botika négligence bo apprendre ya kozala ba sérieuse s'il vous plaît ba maman oza mama na ndako ya libala ozo négliger libala ozo te ya mwana ya mwasi ni oza mama na ndako ya libala ozo yeba valeur ya mobali na yo te ozo te ya mwana ya mobali nini est-ce que boyebaka ki bana bazalaka réflexion ya baboti oyo biso bana lelo tozosala eza makambo tomonaka epai ya baparent na biso je le dis avec preuve nga moko nde naza boyo oyo nga na vivaka oyo nga nasalaka eza oyo nga namona pa mama na nga oyo nga nayoka pa mama oyo nga nayekola pa mama na nga yango nazoka bien ke nalokota mwa bamakambo mosusu yanga moko ya libanda na tia mais mingi nasalaka eza oyo nga nazwa pa mama na nga sikoyo yo parent ozokoka kopesa éducation ya bien te pa bana opola nini onéglige libala yo mutu ya liboso divorce nalingi divorce awo lingi divorce kasi kena dayo kobongisaka maternité bana oyambela bakoko po divorce suka nango ezalaka kaka bana bakoma bibota bana bakoma bashege bana bakoma bafaser bana batanga na bacondition ya bien te eza na bana moko to papa na mama bakabwana bakobeta tole biso papa so bakabwana mais toliva vie ya bien lokuta bana nyonso to baparent na bango bakabwana basibiraka bapasi ya divorce bitumba ya banjoko mibale basimbiliki nde mutu bamonaka pasi wana alors basimbiliki eza bana na yo yo mama vanda pena zongisa conscience na yo kotala te po oza na titre moko boye likolo ya mobali na yo ezala mobali atanga mingi te yo otanga mingi pesa ye valeur na ye longola négligence kotala te ke po nga nasalaka nga bafutaka nga mbongo ebele koleka mobali na nga kotala te po toza na diaspora kotala te po toza na Kinshasa kotala te po tovandaka na tiela nga nakataka bilanga makasi mobali na nga aleki akataka bilanga te non zwa mobali tia na place na ye eza na basi mosusu ye asalaka simba mbongo koleka mobali mais soki okende na ndako na bango façon alengela mobali na ye oyoki posa libala mais eza mpe na basi mosusu mobali asimbaka mbongo ebele ye kutu moso ozotya monoko baliesaka ko babokola ko le premier le 30 mais ozonéglige moto abokolaka yo libala mobimbo ezalaka na secret te tala banégligence basa mabala moto nyonso oyo okenda kobetela lisolo ya libala noyebi motema na ye eza na moto mosusu okenda koexplike libala ye kutu nde amviyaka libala na yo wana yo soki koexplike yango tala banégligence basa mabala tala banégligence ozokomprendre te ke conseil numéro 1 mobali na ngezanga muto kotina mobali na nga mabezanga muto kolonga mobali na nga pe mabezanga soki yo zo comprendre yango te jamais muto pa otiko le comprendre yango te toyekola kosala malamu en fait ke mibali bakende libanda te soki mobali ake libanda akutana mwasi oyo aza malamu mama bakobotolo place na pesi bakokanga bana no bandoki na pesi bakanga bana na yo miyibi yo moko vanda bokola bana na yo bandeko nyonso bazolanda ngai vraiment na ntango oyo toyekola kosala malamu mbala nsima tokoya lisusu kolobela bino na kati ya Yasa MTV belateli ya basa mabala bakamarade ya bavoisin ya mwasi ya libala koloba bavoisine bango bakamarade tokoya kolobela bino mais leo tolinga bino tolobela mingi banégligence ya basa mabala eza na basa mabala mosusu ye moko moto atindikaka mobali na ye libanda malembe mobali aye duplicataire yo duplicataire oyo bandaka kobimisela ngo misisa ta bozalaka bafiancé ntango bandaka koya na ndako wana duplicataire bandaka komona pomba yo duplicataire comme je suis fatigué nasali ebele nazala kolemba nakokoka lisusu te nakosala lisusu te ozobosana sosi tala nsima zonga motu ti mais duplicataire wana yango moto esalaka ke bozalaka koconcourir bino ebele bozalaka soki difi bakata ebele wana batikaka yo moko bazoya bakotisa na ndako mais duplicataire wana yango yo baya na yo yo kuto koma komona no d'artilo pona yo koma lokwande embêtement moko boya aso déranger ngai asala kaka yo ya lingi bona vanda kana na libala maka pona vanda malamu mukolo kolongwa nesika ndo ko comprendre que siko na muteke zalaki ya malamu libala mukeza la te libala munene zalaka te libala yaka to vanda zalaka te libala mariage zalaka te po moso alati se alliance na yo mutokenda yaka to telema to yaka to vanda bino so basa mabala ba benga bino na basa mabala mwasi ya kingandi
différence que ça pour une femme légitime babala ye bakenda baloma ni mais yo pe kaka yaka to vanda na zo vanda wana kotsala wana mutu teke yana vanda yaka to telema na nazo vivre en attendant la libalo yo lokolo moko na kati lokolo moko libala non zwaka ba responsabilité na yo ya mwasa libala makambo etali conjugalement endako na yo kolinga mutu mosusu ya kote ya yo te kolingaka mutu mosusu ya kote ya yo te eza na basi ebele bayebi te li conjugal eza nini eza na basi mabala ebele bayebi te secret nini evandami na pese wana duplicateur secret nini ebatami wana eza na basi ebele bayebi te tala komelanga na commentaire na koyebisa yo boni bateka mapango likolo ya duplicateur komelanga na commentaire na koyebisa yo li conjugal combien de couple aussi ba famille baya pena balobi ke mwasi oyo lelo na ndako ya kovanda te biso famille to décider mais mobali wana vanda na mwasi na ye komelanga na commentaire na koyebisa na koexpliquer bino basa mabala bolongola négligence zwa libala no na considération respecter mobali na yo zala ndenge mwasi libala asengeli azala soko omoni ke nga nazana na kokaka kozwa baconseil libala te luka baeglise bapesa baconseil bamama tika kokenda koexplikaka bato songolo pakala muto oyebisaka likambo ntango opesaka mokongo asekaka yo muto oyebisaka likambo ntango opesaka mokongo alobaka mobali opena mawa ye kanisaka vanda na mwasi malamu tala mwasi ondenge kaka kotonga ye kende koluka baeglise baconseil bamama ezali bipai wapo oyo kosola makambo ya libala. Merci vraiment na babone ya sa amtuvi tokomi na suka tokomi pena na suka tolina nga na mokolo lelo mpona basi ya mabala eza simple comme bonjour bolongola négligence kolinga te esika na yo oyo oyebi valeur nango te moto mosusu ya kolakisa yo valeur wana yekola kopesa mobali na yo valeur yekola kokanga mobali na yo kosaisir respecter mobali na yo considérer ye li conjugal makambo nyonso duplicateur tout eza na ensemble ya makambo oyo kolinga te lobi ekoma trop tard obanda koloba na bana ndenge nini tozalaka. Voilà vraiment tokomi na suka babone na ngai ya sa amtuvi bozelanga na prochain numéro bipaya pe tokolobela baactualité mosusu mekala te tokozongela bino na elateli ya basi ya mabala bakamarade to bavoisine ya mwasi ya libala base comportaka ndenge nini tokola kosola na bino awa kaka na ya sa amtuvi. Merci beaucoup à ma patronne Sandro Mbengi ya Nzambe moto apesaki nga vraiment opportunité ya koleka na bili ya sa amtuvi. Merci vraiment depuis Paris, ici Kozwami. Un grand merci à Ange, me voilà, moi ça permet depuis Paris. Un grand merci à toi, le Parisien le plus célèbre, Amino Yali Odibo, papa la Déborah, papa de Naomi. Je salue tonton Jube de Petit Blanc, je salue les amis des Sandro Mbengi Nzambe, le formidable, bien surtout vraiment, Biska Kozwami Bambote Nabino. Merci, tout le temps prochainement. L'émission qui est présentée par La Tigresse Charge en famille, Griffe Alibota, appelez-moi esclave de la presse. Mon le bel maman, Nzambe, ya ba solution, ma beaucoup de communes comme la moto tête, bateau de la Tigresse. Merci beaucoup à la prochain numéro. Au revoir.